Nakokima mosala so bakolongola nga armée jour wana, balongola nga, nakorate jamais po Ferre Gola koyemba. Omoni na vocal atia na franc congolais na bavocal atia na orchestre na ye, baformaka na Werrason, bavocal wana tu na banzembo akoyemba ezala pena jour wana rumba. Omoni na mwa reconnaissance wana, Venson aye atiaki ye chef d'orchestre, atiaki ye chef d'orchestre mpo adirige bato ebele wana neti balacoste wana mpo ayemba. C'est Ferre Gola, mwana yolo wana, moto aya na efe na biso Adolphe, mais bando kayele parce que azalaki na azalaki lokwa maladif, motu moko boye akonda. Donc wera nde obanga, mais oyo akokufelanga te. Mais Ferre Gola atali ye na miso, abia te, aza na mwa avenir. Apesa bango to autorisation, oyo amoni akobeta abeta, oyo amoni akobeta na ye abeta. Omoni ngani aza boye, omoni ngani aza boye, vangu nakoke boye, obenga ye fu na baluka na tali yo. Mais Lacoste po baluka boye, donc ana na problème akingo akweyaka na échafaudage. Lacoste a nde bokomoni musicien, mais soki poto akamisa mibale, asalaka aka barman, asalaka mpe échafaudage. Lacoste aza na mbongo te. Lacoste tovivaka ne ndenge moko. Lupango na Kitambo, papa. Na Kitambo, Lacoste lupango na bango na Yolo bateka. Lacoste akoma faser, ama olala na bahotel ya 15 000 francs. Ye moko na lupango na Kitambo na avenue Tanganyika. Aza na lupango te. Papa, oza mwana Kitambo mpe. Aza na lupango te. Moto aza na lupango na Kitambo, se Ferre Gola, asomba ngo ntango. Ateka yango. Ntango ntango, ozo comprendre? Lacoste aza na eloko te, donc Tosomba billet déjà, mais fi okomi nano te ketia. Donc toyebi nano te moto yango ateka babillet ti sikoyo ye te. Toapasaka tozetia oya ezama dans le bon. Tosomba babillet mpo toza ebele, délégation ota Kitambo bazoya, pompage par-ci par-là. Donc biso toye mwa ntongo boye, tokanga de espace déjà mpona meilleur chanteur ya Afrique mobimba. Fo tolobaka bien ya Afrique, ya Congo te. Ferre Gola, Jésus de nuance, toyebi biso mwa avant togelaka ti mama Ketia oya. Mama Kevin, so Kevin en tout cas. Ketia ti sikoyo ye nano te. 12 heures déjà tokende, 12 heures ti sikoyo. Mais eloko naloba avant, bato baotala biso ebele, tokobetaka masolo amona na Lacoste te, comprend? Lacoste na musique a pauvre, faux chanteur, ana concert ya référence te, ana nzembo ya référence te, comprend? Eza pasi. Nzembo nini? Ibi eza pasi te. Eza pasi. Ntango alongwaka pa alongwaka. Imagine mutu na kilelo boye, soit disant musicien, atambola na kombi. Lacoste atambola na kombi. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kerika kukomini disele mbawu batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena amo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvuna. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadomba. Voilà, merci à tous nos fidèles internautes de Metro Makengo Tapis Rouge. Merci encore une fois, ndenge bozali toujours qu'on continue qu'on renouveler confiance na bino na kati ya chaîne O, parce que boyebi ya bino Christian Vangu Vangule, autrement dit Papa Bombo, azalaka toujours actif pour nous servir bino par rapport ya actualité. Alors nous signalons que actuellement actualité ozo dominer bongo eza bongo actualité ya événement le 24 juin 2023 ya Ferre Gola Jésus de Nuance oyo se produire bongo na Stade des Martyrs. Donc jour J, moi quelques jours déjà, Ferre Gola Jésus de Nuance akozala bongo na Stade des Martyrs. To rappeler aussi que non, actuellement mouvement eza bongo na États-Unis, hein, baotobeta concert, babeta concert samedi, babeti mpe dimanche, ezalaki plein à craquer na Champagne bongo na États-Unis. Donc awa sikoyo toza bongo na lieu oyo bagaulois na bagauloise nyonso ya zone na commune ya Kinshasa, Lingwala. Awa toza bongo na Seben Mart, place ba billets ezotekama. Donc mutu nyonso oyo aza na besoin ya koya kozwa ba billets ya concert ya Ferre Gola Jésus de Nuance, lieu ya kosomba ba billets yango déjà. Bomona ndenge cameraman na biso awalakisa bino SBN Mart, donc place kosomba ba billets yango. Toza bongo na Prince de Liège, croisement Prince de Liège de la Science, donc à diagonale ya université ISIPA, hein. Donc mpona kosomba ba billets ya concert ya Ferre Gola, torappeler que non, na minute oyo osombi de Heineken, bapesi yo billet moko ya 3000 francs. So osombi carton na yango, bapesi yo billet ya VIP oyo eza bongo 100 $. Alors aujourd'hui tozala bongo na Elvis Mbappé de la presse, donc badéfendeur ya Ferre Gola Jésus de Nuance, oyo na obenge déjà asala entrée na ye. Nayebi ke toyabi na bagaulois na nsima a batondi baye mpe kosomba billet. Bagaulois baza na. Alors Elvis Mbappé, bonjour. Wa bonjour na batutu bazolanda biso. Christian Vango, esali mikolo ebele tomonana te. Ah, oui. Nalekaki na émission na yo, nayebisaki bato ke bokomona Kinshasa ekolata elamba. Ah ouais. Bapesi ngai, bapesi ngai raison. Nabaki tokota ka juin. Tala Kinshasa nde elati elamba. Babanderole to bapanneau ya Ferre ekomi lokwa omoni soki ndoki alie mutu. Bayebisi eke omoi mutu olie, okosukola boye, akobimela yo. Donc bato mosusu obimi kaka boye, omoni panneau ya Ferre, obima boye, omoni banderole. Merci na bagaulois, bagauloise, bagladiateur tout, parce que boza déterminé, baza déterminé. Ah, toza vraiment awa, pas loin ya ISIPA. Ah oui. Côté baoteka babillet awa. En tout cas bagaulois, boya, boya mpena kosomba. Bango baza déjà, baye déjà kosomba babillet na bango déjà. Donc bocomprendre ke bagaulois baza, baza ta lelo. Nga nakosaka te, kisra fango. Nga so naleki, nalobi, ezalaka vérité. Normalement. Nayesabi o otuna nga question: tozomona promotion te, tozomona bapanneau te, tozomona bafiche te. Ta lelo Kinshasa mobimba elati elamba. Ah oui. Mais aujourd'hui, Elvis Mbappé na kato maloba te, bato baloba ke non, bozwi sponsor de marque te, sponsor ya monene te. Sponsor de marque yango sikoyo oyoka nini? Toza deya na parlement enekeni, omona yango te. Sikoyo bino bolingi tozwa nini? Bolingaki sikoyo tozwa nini? Sponsor mpe te. Moto akobeta misiki kuna, moto akoyemba eza Ferre Gola, papa Herve. Ah oui. Bataringe. Donc basponsor eza kaka mpona koaccompagner événement oyo eza important, concert. Ozo comprendre? Donc bato bakobanga, toyesa bango ke Ferre Gola aza misiki. Bakanisaki bapanneau batindaki bakata yango wana nde. Ngai nayebisaki yo, deuxième panneau eza surprise. Papa Herve alakisi no micro parce que aza moto ya micro, moyembi. Ozo comprendre? Mwa mobali na nzoto ya mibali, ala banzoto te ya bana basi elembalema. Soki ndenge osatiki mobali. Mais pendant bato mosusu babike no, on dirait publicité ya combat boxe. Mais nayebi boye, eya na omoni baconcert tobeta na Martyr, sauf bato te. Ngam nalobi bapropos tenir ya engage nga. Motu moko te asala panneau ya bongo lokola ya Ferre Gola. Ocomprendre? Bapanneau ya bongo mpo osala yango, omona yango na baamérique, balil Wayne, ocomprendre, bamichael Jackson. Bapanneau bagenre ya bongo, il faut ozala na mbongo, il faut tia mbongo age. Ferre Gola atiaka mbongo ne age, même si na baclip na ye omona mpena ke moto adépassé là. Clip ya qualité. Omona baclip ya qualité. En tout cas ngai oyo na kosenga na bagaulois, bagauloise, tosomba babillet, tosomba babillet, tolakisa bato ke tolingaka Ferre Gola, tolakisa bato ke biso toaka ebele koleka bango. Comprendre? Mpe na kosenga na bacongolais tout bacomprendre ke oyo ezobeta concert wana eza le roi Congo. Comprendre? Moto asimbi bendele ya Congo ya musique, c'est un patrimoine, Ferre Gola. Donc jour wana na kosenga mpe ba transport esala te. Mois férié quoi. Ezala roi mois férié. Drapeau ya mboka ekomata me mobima te na katikati. Donc elakisaka likambo eza na mboka. Normalement. Donc bato bakokende mosala te. Nazalaki na fe na ngai mwa policier, ayebisi nga: petit, nakokima mosala so bakolongola nga armée jour wana, balongola nga, nakorater jamais. Po Ferre Gola koyemba, omoni na vocal atia na franc congolais, na bavocal atia na orchestre na ye, baformaka na Werrason, bavocal wana tout na banzembo akoyemba, ezala pena jour wana rumba. Ere akosimba ve Madilu, asimbi Pepe Kale, asimbi Tabulei, aye avandi na ve Joski, ere oya ya papa oyo mama beza. Donc basala bapolo ba très bien na bavocal. Ntango azalaki na mwana mosala ya Werrason, lobaka bien te, papa. Ferre azali mwana mosala Wera te. Eloko wana naloba ngo, azali mwana mosala Wera te. Bana misala ya Wera eza balacoste, ba Billington, comprendre, bahéritier, ba JDT, bajani. Ferre Gola azalaki cofondateur ya Maison Mère. Bauti Wenge 4 x 4, baye kosala Wenge Maison Mère. Omoni na mwa reconnaissance wana, Venson aye atiaki ye chef d'orchestre. Atiaki ye chef d'orchestre mpo adirige bato ebele wana, neti balacoste wana, mpo ayemba. C'est Ferre Gola, mwana yolo wana, moto aya na efe na biso Adolphe. Mais bando kayele, parce que azalaki na azalaki lokwa maladif, motu moko boye akonda. Donc Wera ndo abanga, mais oyo akokufelanga te. Mais Ferre Gola atali ye na miso, abia te, aza na mwa avenir. Ah, wana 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 mwana liboso ya mwana liboso ya Maison Mère, Didier Lacoste. Oui, mwana liboso, toboyi te. Balobi Lacoste atieli bino libaya na terrain municipal awa na Masina awa. Mais ce qu'on dirait libaya concert, on dirait concert à Lacoste epesi bagaulois kipelekese. Nazalaki na Masina, nazalaki na bana ntango balobi événement yaka moko le 24, stade de Martyr. Bana ntango balobi Lacoste bakolapide ye, bakotia ye wana, babamie mabanga. Oh, si si. Eh, Lacoste, c'est faux chanteur. Akoyemba nini? Tosala virgule na moko, papa. Virgule eza ya ye te, eza ya finite. Oyo Ferre abekisa na dynastie, ma mokolo virgule wana. Comprendre? Abeta na Ferre ko déjà apesa bango déjà mandat, apesa bango to autorisation. Oyo amoni akobeta, abeta. Oyo amoni akobeta na ye, abeta. Omoni ngani aza boye? Omoni ngani aza boye? Vangu nakoke boye, obenga ye fu na baluka na tali yo. Mais Lacoste po baluka boye, donc ana na problème kingo akweyaka na échafaudage. Lacoste awa nde bokomoni musicien, mais soki poto akamisa mibale, asalaka aka barman, asalaka mpe échafaudage. Donc baza bato neti Ferre Gola, cop ne ya musique. Donc e bozwaka bato lokwa ba Lacoste, bato lokwa bakabose, botiaka bango na baFerre. Ngai na regrettaka, comprendre? Lelo Ferre azo représente drapeau ya mboka na ndenge ya ndule. Tala makambo yango osala, akende osala na États-Unis. De États-Unis ezalaki tombe. Donc bato baolela garçon moko bamati na podium boye, ayaki na drapeau na biso bagaulois boye, amoni Ferre, bato bangi bapike bacrise. Bato mosusu batrike bino. Akende États-Unis na DV loterie. Lacoste aza na mbongo te. Lacoste tovivaka ne ndenge moko. Lupango na Kitambo, papa. Na Kitambo, Lacoste lupango na bango na Yolo bateka. Lacoste akoma faser, ama olala na bahotel ya 15 000 francs. Ye moko na lupango na Kitambo na avenue Tanganyika. Aza na lupango te. Papa, yo oza mwana Kitambo mpe. Aza na lupango te. Moto aza na lupango na Kitambo, c'est Ferre Gola. Asombango ntango. Ateka yango. Ntango, ntango. Ozo comprendre? Lacoste aza na eloko te. Donc nga Voilà, s'il te plaît, tozala focaliser na na Lacoste te. Comprend? Lacoste, c'est un bouchon. Parce que atieli bino libaya po kolobela yango. C'est un bouchon. Lacoste, c'est lipa batie manteka na kosomba mpe jino koka na melie. Comprend? Lacoste. Parce que pourquoi libaya na ezo déranger bino? Déranger biso te, tobaki babeta ti le 24, on peut comment azobeta ti babeta. Bon. Ni panneau ni banderole, babeta, batia panneau, babeta. Lacoste wana wana akoya wana mwasi na ye mpo abota mpe te na bana ya mwasi na ye, mpo Lacoste abotaka te. 5 sita. Oh, mais oui, labota. Voilà, merci beaucoup Elvis Mbappé. Le total bongo spécial le 24 juin 2023. Ferre Gola, Jésus de Nias, na stade de Martyr. Ndeka to bino no ba billet ezote kama awa na Seben Marte, ba billet eza bongo croisement Prince de Liège na avenue de la Science. Donc en diagonale il y a université Isipa. Donc place ba ba Gaulois boye a osombi de Heineken, bapesi yo billet moko ya 3000 francs. Somi mpe carton nango, bapesi yo billet moko ya 100 $ ya VIP. Alors bagaulois mpe baza awa, nayebi te soki bino bakosomba billet awa. Tosomba billet déjà, mais fe okomi nano te keta. Donc toyebi nano te moto yango ateka babillet ti sikoyo ye te. Toapasaka toza ti oya ezama dans les bons, tosomba babillet mpo toza ebele. Délégation ota Kitambo bazoya, pompage par-ci par-là. Donc biso toye mwa ntongo boye, tokanga des espace déjà mpona meilleur chanteur ya Afrique mobimba. Fo tolobaka bien, ya Afrique, ya Congo te. Ferre Gola, Jésus de Nuance, toyebi biso mwa avant, togelaka ti mama Keta oya. Mama Kevin, so Kevin, en tout cas. Ketia ti sikoyo ye nano te. Toza déjà 11 heures, 11 heures juste, c'est déjà. En tout cas, marmo eza makambo masoni. 11 heures juste, moto atekaka billet awa mpona concert ya Ferre Gola na comité olobaki ba mal organisé, bonimaka te. Gola aza na bato moko boye, bandoki baa mpe ya kati, bainfiltré baza na kati. Papa Hervé ya Pitu Botoko, ya Pitu Botoko, DG Polo, babiro tu ya Ferre Gola, bato mosusu botie basala eleza. Bato mosusu botie basala bamarketing to bateka babillet, baosala yango bien te. 11 heures juste. Comment fait-il? Tala bato batondi, baosomba billet, moto ateka billet aye te ti 11 heures, c'est pas normal. Bato oyo bazoluka bafingisa Ferre nde bango wana. Babimisa Ferre Gola nde tiaka na entourage ya mabe bango. Kombo ne soki nani? Kevin so Kevin. Kevin soki Kevin. C'est pas sérieux bato batondi. Zo bato baye kosomba ba billets. Donc yo akozonga na ba billets na ndako nete efatika yango awa. Comprends? Akotika efatikaka billet awa. Toa ba Gaulois faut toloba vérité. Kala mingi te. Kala mingi, kala mingi te. Stade de Martyrs na biso. Stade de Martyrs oyo oza komettre oyo bato baoteka baza place comment supermarché na biso. Bonjour. Bonjour, bonjour monsieur. Nayoki opozaka mpe Gaulois. Gaulois, mais mingi akoloba eza te. Toyebi kaka oyo tozozela, même biso bamaître batutu bagaulois tozozela le événement moko eza kaka ya le 24 oyo mokili mombe eyebi jour yango eza férié, bamaître mpe tosala te. Mais tozala kuna tolanda conseil ya Gaulois, mwa sécurité, encadrement oyo boyoka ngai, tous les sociétés nyonso, tous les sociétés nyonso oyo ezaka ya sécurité, bozanga te. Tozala na personne force, ye moko aza wana, président Ben Fara Fara na Ferre kitoko makambo. Bato bakokufa te na concert na bino oyo vraiment? Te te, babiso biso nakufa te. Encadrement mpe sécurité kozala ya kitoko, donc sécurité kozala te, donc ezala mpenza pepele. Babillet ezali asben, eza awa na asben na supermarché. Boya, bokozwa babillet, tolanda Gaulois le 24. Maître, mais est-ce que na Asben Marta babillet ezali oyo etekama? Ah, mais tokomi 11 heures, bato baya kosomba babillet, moto aza koteka babillet so mwa mwasi wana Kevin akomi nanu te nde ntiere oyo? Akomi te. Nazoyebisa bino, lobi tozalaki na plus de 2500 billets awa na supermarché, esili nyonso, tu esili. Donc nde eza bakosala lo mosusu ti ba 12 heures aoya. Bato nyonso ebele baza baozelaka babillet. Akoya msuka baembouteillage ya nzela, yo moyebi mboka na biso, baembouteillage banini, kala ata azokóma na ye. Babillet ezali, boya kosomba babillet kitoko. Merci beaucoup. Moi deux personnes akopesa mbote. Ouais, sans oublier nabosani te motema, ah, Nada Makemba, Nada Makemba, zala wana place, zala wana place, mama na Morsona, zala wana place mpenza totala Ferre Gola ekoleka bien. Voilà, merci beaucoup maître. Donc bagaulois par exemple maloba, masa boloba, pusana boye ko. Bopusana boye loba ebete boloba non bino ah boye kosomba boye nde kosomba billet. Donc bona mito bozela billet. Tozelaka nde billet. Eloko tolonge ndako toyeli aka billet nde tozelaka. Sikoyo bobanga te, sikoyo nde bato bakufaki na concert oyo mosu ya Fally, bino boda ye bani? Biso tokufaka te, biso vraiment j'ai des nuances, vraiment bato akufaka te. Donc boya ebele, papa yaka na mwana, mwana ayoka vraiment voix ya Afrique mobima nde ezoyemba. Donc rendez-vous ezaka moko le 24, venez nombreux, venez nombreuses. Donc toza vraiment ebele, biso bagaulois na bagauloise. Neti ngai ayaki depuis 7 heures, naza soma billet na ngai, asombela famille na ngai mpe ya billet nakota palais. Bon, mingi oloba eza nango te. Rendez-vous le 24. Biso oloba biso trop te, micro nde tozoyemba nde trop. Napesi kaka nyonso bambote tolanda émission oyo ya ve na biso Christian Vango bambote, napesi mama Bijou mbote, napesi Kerfi Mwanza mbote. Donc mingi aloba eza nango te, bakitambo nyonso te bambote, ba 320 maître sable, napesi bajoko nyonso mbote, mbote, mbote ebele. Voilà, merci beaucoup. Donc, chers internautes, fidèles téléspectateurs de partout, vous êtes en train de nous suivre. Donc, bon, comprendre que non. Ah, on est à place, auto, bongo, ba billet, il y a concert, il y a Ferre Gola, Jésus de Nias, rappelé. Maman, on billet. Ah, y'a quoi, maman? Pour ça, s'il te plaît. Maman peut, osomba pe billet. Maman, osomba billet, tu as billet. Non, non, osomba. Pour ça, pardon. Bonjour, maman. Bonjour. Yo, vous gauloise. Oui, naza gauloise. Ah, ah. Donc, venez osomba billet pour un concert. Il y a un concert, il y a nini? Bon, concert eleka kitoko, nabengi bino boya boyoka la bonne musique ya Ferre Gola, c'est un peu ça. Ok, donc ozobanga te nde bato mosusu bakende na concert elekaki, bato bakufaki, esi ozobanga te mpo okende operdre vie na yo, mama? Ah non non, bato bakufa te. Ferre Gola déjà azwi basoda, bazala wana bien sécurisé, bato nyonso tout bazala bien. Bato nyonso tout bazala bien. Oui. En tout cas, merci beaucoup maman. Pesa moi des personnes mbote, ça bien. Bon, napesi MKP Gola mbote, napesi mama na ngai Ginette mbote. Mwa nzembo mwa Ferre Gola oyo oyebi? Bon, nayebi banzembo ebele. Toyemba mwa extrait, ouais. Est-ce que t'as capté la nuance et le mot? Est-ce que t'as compris le message? Est-ce le mot? Oh, oh. Alors par rapport à par rapport à Lacoste atieli bino libaya le 24 ans na stade municipal. Lacoste eleki d'abord dans Ah, Bon, mère pa aloba, non, bon, mère aloba ngo oloba. Tika. Non, eloko te, eloko te. Ya Martin. Eloko te. Ferre Gola akokanga makambo tout, donc totonda, tozala wana, eloko moko te ezali. D'accord, merci beaucoup Elvis Mbappé. Commentaire eza ndeni? Ndeni ngana omoni, tala tala mama yaka, ozomona ke mama ngo toloba Kevin, sikoyo Kevin, hein? Olongwe mosala, c'est pas sérieux. 12 heures déjà, tokende 12 heures ti sikoyo. Mais eloko naloba, vango bato baotala biso ebele, tokobetaka masolo amonana na Lacoste te, comprend? Lacoste na musique a pauvre, faux chanteur, ana concert ya référence te, ana nzembo ya référence te, comprend? Eza pasi. Nzembo nini? Ibi eza pasi te. Eza pasi. Ntango alongwaka pa alongwaka. Imagine mutu na kilelo boye, soit disant musicien, atambola na kombi. Lacoste atambola na kombi? Lacoste ana mutuka te, comprend? Donc Bagaulois, Bagauloise, événement ya moko, événement ezaka moko mpe jour wana eza férié, comprend? Stade Martyr, Ferre Gola moto abeta wana. Donc événement mosusu aya te, comprend? Événement mosusu eza te. Tocomprendre ke bandoki oyo balokaka Kongo baza, bandoki balokaka Kongo baza, bato loka bamanike, banani wana, bango tu wana, bakisi njora, baza bandoki ya Kongo. Yango torefouler bango, bakomi baBrazzaville, bazo bake Braza, torefouler bango te na bafalise, torefouler bango, boke Braza. Donc Roga obangisa bino par rapport à quoi? Ana Kinshasa te quand même, ana Braza. Roga Roga aza frère na biso. Babrazzaville balingaka Ferre. Délégation à partir le 20 bazoya, bakati awa bango. Babrazzaville baloba roke Ferre Gola azalaka ya bango, po Ferre Gola ere abandi carrière solo, abandi yango na Braza. Premier producteur na ye, Général Dabira. Donc Congo Braza na Congo Kinshasa toya famille. Roga Roga osala makambo na ye na ndenge na ye, Ferre Gola mpe osala makambo na ye na ndenge na ye. Donc ça veut dire que bato bayemba kota kota. Roga Roga, bonne chance, bonne chance. Abeta nzembo nene nakoboma nzoto, mais koyemba nzembo wana te, mpo omiboma yo moko déjà. Ya banzembo moko boye ekobendelo mpe liwa. Ompo yo moko boye, namiboma nzoto, namiboma nzoto. Luka nzembo moko, beta ta onga onga, nzembo moko boye onga. Nzembo wana soki obini yango, mabibi oyoka, fomela mpena badola. Bonkoko, bonkoko, ouais. Efomela mpena badola banini. Donc bonne chance na Roga Roga. Mais carnaval euti kosalama, bato balobi keno na carnaval oyo esalamaki, bokabi babillet ofele. Vraiment Elvis Mbappe, bino moko bosekaka pali, batekaka babillet ofele ya bakib, mais bino bomokaba su babillet. Mamba Ferre Gola, mamba bafalone te. Mais comparaison mpo ezala kaka. Nani nga azoloba Ferre, yo ozokende nga na Falone? Falone te, Fally Ipupa. Nayebi, nga nazoloba Ferre. Falone wana na banani wana totangela nga, donc etalinga te. Tokoyoka babillet te. Ferre Gola aliesaka misiki te, misiki nde eliesaka ye. Ozo comprendre? Bao bakaba babillet, bakaba babillet. Biso bato bazosomba mpe wana, omona eza no carnaval te. Carnaval eza, carnaval eza omona kini koningana wana, eza nango kaka kolamusa bato bocomprendre ke mo babillet totekama, osombi ya neken, mais bakabi babillet te. Nga azalaki wana na bande, bato basomba. Basombi carton ya bière wana, sponsor nano opesi ye billet VIP. Ata nde naamela mai boye, Lacoste ya mopasi. Lacoste amelaka ba eau pure chasse. Motu moko azosouffrir na vie. Na poto, papa. Poto barman ata ngulu, ye bamemaki ngulu. Lacoste afatike. Voilà, merci beaucoup Elvis Mbappé, merci na mama, merci na bagola to bana nsima wana. Donc bandeko nyonso bakosomba babillet yango oyo bango baza, mais jusque là nani ndeko na biso Kevin akomi te. Donc c'est vraiment regrettable. Donc babureau nyonso Ferre Gola na bagolo, bagolo, bopartage no vidéo oyo, parce que ekóma ti mpo bakonzi na bino bayeba mpena ke motu batie na secteur oyo aza bongo na croisement Prince de Liège de la Science. Ti sikoyo toke 12 heures, nano akomi te, mais bato bango bazosomba babillet, bato basomba babillet. Esali bien te, parce que yango bato mosusu balobaka keno te, bato Ferre, bato Ferre. Ok, Ferre ye moko te, eza bato bana entourage pr moko bambomaka Ferre Gola, parce que neti bato baoyo bayosomba babillet na bango, bakoti kene Kevin wana botie ateka na S7 marteau na Prince Liège, croisement de la Science. En diagonale ya Izipa ti sikoyo na akomi te. Sikoyo so bato balembi nango, bazongi na bango, boyebisa ngai. Mais mpe botikaka ata babillet na réception. Elvis Mbappe, bala batikaka ata babillet na réception so moto aye. Déjà longo mosala. Ah oui. Déjà longo mosala, alongo mosala, asali acte moko ezalaka te. Faut tolobaka vérité. Biso toza na posa ya réussite na concert na biso, mais omona bato mosusu eza mfutima te, mosusu ezango mpe ye te. Envoûtement moko te, mosusu ya falone ekoti ye, ozo comprendre. Donc aza na baenvoûtement, peut-être eza ye te, mais tonga tolongole mosala, mais tolimbisa ye. Bagaulois, bolimbisa ye. Mbala nsima, Kevin, kosala baacte ya boye te. Songo ozonga na ndako, tikaka babillet. Ozongi na ndako na yo, tika babillet, bakotekelo. Atala bato, bato bazoyaka kaka, bato bakoya. Soki totelemi, omona bato bakotonda ebele. Bayoki maître ne soki balo esilaki lobi. Donc bato bazosomba billet lokwa na guerre. En tout cas, na profite kopesa mbote na Sarbatil Wemo, naomatisa banderole ne lelo. Sarbatil Wemo, naomatisa banderole. Tozwa image. Sarbatil Wemo, Sam Kuku le nécessaire, Sam Kuku le nécessaire, Sam Kuku le nécessaire. Ye babwakake trois fois parce que aza nécessaire. Donc kala mingi te, ye mpa kobetisa banderole, bapolo, makambo eza kitoko. Pourquoi pas, pourquoi pas na Papicho Matendele, Papicho Matendele, bana Kitambo. Donc Kitambo eza inondé na ba banderole ya fondation Papicho Matendele. Donc en tout cas, aza teke wumbu, akoteli ndeko na ye Ferre, akoti yango na nkoro po mabele eza ya bango ya baFerre, bateke wumbu. Donc Papicho Matendele, donc napesi mbote Kadi Mboma. Donc makambo to ya kitoko. Sœur na ngai na Dej Kwama, ye mpe azomatisa banderole mpo na Ferre. Mama Turquie, donc ya niokola avion, baomatisa banderole mpo na Ferre. Donc makambo eza bien. Voilà, en tout cas merci beaucoup mama. Nayebi te so bagaulois bona loko mosusu ya koloba par rapport à concert le 24. Boso loko loba te? Bon, eloko oloba eza te, tozoyaka billet, billet kaka. Osomba, osomba. Eloko moko. Bon, nayaki lobi, nasomba billet, ekoki te, ona yo bakisa. Osomba babillet? Oui, nasomba, naza moko. Omoni preuve ala pu ya Bukabu na Bukaku kilo neve na biso ozaka loba. Donc télévision ezalaka radio te. Ah, oh, ok, lakisango mpena bato bamonako. Ye kutu naza boye, ayakisa fango. Donc akoki so église te, asambela Nzambe epesa libala. Kaka na concert affaire, azozwa libala. Volonté kaka asali déjà, osomba billet, mama, ozozwa libala. Donc billet Bato bakotaka te, boya na concert affaire so okangaka Jésus. Oyebi, na bainternet, na bainternet, Héritier, pardon, na bainternet bato baloba keno billet yango eza noir et blanc, eza mabe. Mais osanti mpena keno papier mpena ya kilo, papier yango mpena ya kilo, papier yango mpena eza kilo, papier yango eza kilo. Bamasa bagola, boya. Bamasa mpe bango baoluka babillet concert ya Ferre Gola. Boya masa, boya, boya, boya masa na ngai. Donc concert ya Ferre Gola bi le 24 ekoyinda banini. Donc les amis, bonjour, bonjour. Bonjour. Bino bozala concert le 24 Ferre Gola, non? Ouais, tozala. Au griffe à tigre. Yaka, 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 yaka. Au griffe à Neti nga boye, nga omona nga Christian, nga na griffe ya makila, nga na moto ya Innocent, Innoss'B, banga griffe. Donc lokola Innocent azalaka na poto, Rebo akozala madame na bino. Donc boya wana, bosoutenir mpe Rebo. Mama na bango azala na apesa makambo. Donc merci beaucoup. Le 24 mpo ozala déjà oyosoma billet, non? Plaisir à toi. Mon cher, venez. Oh, maman Boya, venez, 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 venez. Ouais. Oh, moi, c'est Top Malako. Donc, je fais appel à Badoutou, ba Gaulois, ba fan à bonne musique, ba ya tout faire remplir Martyr. D'accord. Histoire est comme maman, quoi. Ah oui. Ouais. Donc, maman, ça va beaucoup, beaucoup, payer un billet. Madame, viens, s'il te plaît. Ok, ya ko no lobate. Donc, bon, on a dit que non. Makambo, makambo, ça commence à viendre. Ndeka balobaka, ça commence à viendre. Ferre Gola, Jésus de Nuance, en tout cas, le 24 ekosimba déjà. Le 24 ekosimba déjà, ekosimba déjà. Avec Ferre Gola, Jésus de Nuance, to rappelé sous très bien que non, bandeko nyonso bana Lingwala, bana Lingwala, bano bandeko bapembe na stade Martyr, bandeko bapembe na Bova, bandeko bana na RTNC, bandeko bana lycée Shaumba na GB, boya juste awa na Prince de Liège, croisement de avenue de la Science, côté ya Izipa. Ndeko, ozoba billet kusana boye. Pardon, un petit mot par rapport à concert le 24. Concert le 24, bazala bango calme. Donc la cause, c'est pas ata mutuka boye eza problème, c'est pas vrai. Bagola, tout bagola ozala calme po concert ya da carré. Concert sebetama ti o formalité tosala ti. Concert sebetama kala, stade eza otonda ndenge osakana te. Donc bala yango calme. Donc botonda mpena ntina pelouse. Amwa gouvernement boye atya bakeyo te, toboyi bato basoki nini, soki nini balobaka wana, mais soki atiki tokota, pelouse ebunga. En tout cas, merci beaucoup. Invité bagaulois na bagauloise. Bango tout baya vraiment le 24 juin, moto azanga te. À partir ya 9, porte ya ouvert, nyonso ozala bisika wana, bayoka po bastade bete nango ti. Mais sikoyo moyembi naki oyemba sikoyo na Stade Martyr, donc baya bino bayoka ndenge nkunga ezalaka. Donc différence ya concert na bino ezala par rapport à oyemba na moyembi ndako oyemba, baya koyoka nde moyembi akoyemba. Baya bino bayoka moyembi akoyemba. Voilà, merci beaucoup. Merci. D'accord. Donc, comme je disais, ba billet yango déjà, ba billet ya concert à Ferre Gola, les choses, ça commence à viendre, nde balobaka na français argot, ça commence à viendre avec Ferre Gola, Jésus de Nuance, le 24 juin. Bandeko nyonso boza na Lingwala, boza na zone Kino, pembeni ya RTNC, balobi boya awa na 7 mars, eza bongo na prince, croisement Prince de Liège, avenue de la Science, en diagonale ya université ISIPA, hein, donc non mpe école Saumba. Boya bosomba billet. Osombi de Heineken na ozwi billet moko ya 3000 francs. Yango billet ya 3000 francs, exemplaire nango yango oyo ngamona simbi. Tosombi de Heineken na yo, bapesi yo billet oyo ya 3000 francs. Sosombi mpe carton wana ya Heineken wana, bapesi yo bongo billet ya VIP. Donc merci beaucoup na Héritier Jamba, moto assisté biso na caméra. Merci aussi à Roger Matadi, moto akosunga biso mpe na ndenge ya montage. Et merci na bandeko nyonso batali biso, bagaulois et gauloise. Bosabonner na kati ya chaîne na bino, kosala biso vraiment kitoko mingi. Un grand merci à mon vieux Scotine Ndetani, papa héros. Ye soki oza na ye pembeni na ye, okolemba vraiment bahéros. Mon vieux Scotine Ndetani, papa héros. Sans oublier Anderson Baza na Milouse, non, na Saint-Louis, a gagné des matchs na Milouse, akoma na Saint-Louis. Merci à Hervé Vako le banquier, hein, Hervé Vako le banquier. Et sans oublier André Boukia, bon séjour à Kinshasa. Maître Vicky Mwangi Mwangi ya Vicky Atelier ya Kitoko. Des gros bisous, ma fille chérie Liam Chris Vangou. Quant à moi, je vous dis au revoir.